Moni yoka biso par amour, hein? Yoka biso. C'est que na bolingo yo linga mabe. Yoka biso. Mona mabe moko te ya leader. Te. Exactement. Yoka biso. Robinho Mondegu afanda pa na TV bu vient biso faire rigolo à place moi ça na ba stress na ye, ana problème na familial, na place aza. Yoka biso. So ba poser ngande singa na ko poser yo question. Yo ye bandinga répondre nga. Mais Robinho répondre bien à lobby boy yoka na bisa yo. Robinho à lobby boy vient biso faire rigolo za vient nga. Okinde Robinho lobby faire rigolo yo ya li cho wapi? Boza vienne bo faire rigolo na Robinho na mukolo. Cheta to yebi yango. Cheta to yebi keza ba kombo ba kadi eza ba kombo wandoki visika Congo. Ndeko kumsande Robinho na numéro 1. Yo saka Robinho. T'es na génération na été. La génération Fali Poupa numéro 1. Ya na génération na bango. Na génération na yende ye numéro 1. Ye numéro 1 na génération na eza ba Fabregas. Robinho numéro 1 na bango ba Déplique. Robinho numéro 1 na bango ba Miel de son. Pomba nuance, pomba ya nuance. Pomba ya nuance. Pomba nuance on était sûr que na samba. Bon, yo ebité ka azarani na succès te. Banda akenda ye moko. Ah, on a succès ba nzembo nezo beta. Peut-être yo na fête no anniversaire les gars qui ont tagi nzembo Déplique. Rue Jeanne d'Angle, la réponse exacte de la beauté. Rue Jeanne d'Angle, la réponse exacte de la beauté. Rue Jeanne d'Angle, la réponse exacte de la beauté. Boté n'a pas bonné sur S Fashion Télévision. Rue Jeanne d'Angle, la première fille à papa, une fille pas comme les autres. Je ne suis pas comme les autres. Et on dit ça là, on passe. Merci beaucoup. N'abatoua s'abonner à S Fashion Télévision. Abonnez-vous massivement. Il y a un des salaires fierté na biso. Il y a un des épées biso quelque chose. Il y a un des salaires qui to zala to apparaître. To landara ba information na source. Merci beaucoup à Sandra Fashion, la patronne, à maman na Isaac, Diogona, Christiana, la belle na Emiliana, hein? Maman na 3 étoiles. Merci beaucoup à Chico Ferret, je te salue. Merci beaucoup à Florent Pambani, seigneur de la SAP, Florent Pambani de Bruxelles. Babi Bino Bozala, on a pour Navru Jandangi, la première fille à papa Bino de Bosoute, Navru Jandangi. Yahweh Mabanza, garçon noir et Lamban et Lamban à Kassa Istanbul, Babi, 12 kilos, to consommé à 12 kilos, moins pour tout donc. Voilà, on a bon pongi. Merci beaucoup, Nazanga Moroté. Je suis avec Jean Monza derrière la caméra. Et avec mon invité spécial, Lelo Babi Tobe Tamasolo Randenge Zalaka, l'actualité oblige. Actualité ne oblige. Arabi Soto Salam Salandenge Bino Bolingaka. Jean Mwanza déjà sur la même morale dans Europa, déjà baboué, n'a pas mon anan Tobe Tani Masolo. Bonjour Mathieu. Ouais, bonjour Fou Jandangi, la fille à papa. Bonne santé, bonne nzoto maramnyonso. Ouais. En tout cas, santé vraiment ça va, quand nous sommes quand tout est bien. Maramboto kitoko, nzoto kitoko, ça va vraiment en tout cas, nangolo nzambe. Na boka sa tata nzambe en tout cas, tout est bien. Na grâce à elle généralissime. Oh, ça ouais, ça va par la grâce de Dieu à travers mon patron, mon président. Elle généralise. À travers mon patron, mon boss, elle généralissime Robinho Mondegu, papa chic. En tout cas, tout est bien. Quand on a changer d'adresse. Ah, sur la chanson de qu'est-ce que les leader avec Mondegu. Ah. T'es naïf sioté, ah, yende sur bando boya. Na chanson d'adresse. To bi leader ni na leki Mondegu na. Mais la génération Robinho Mondegu na nya leki. Génération ni na tout ça na banani na banani. Mais génération na yo mi wa journaliste oyeba. Oh baza ba génération mo na Robinho Mondegu. Bon, ka yo ayo za journaliste. Aleki Fabregas. Aleki musika. Ignorance. Au-delà des millions de vies. Oh, Yanine. Bazo kokate bazo nyonga. Otaliamo. Ezani. Ah, tika oyaya. Oh, ezani ninga na habité ezani. Ezani générique à Fabregas. Moellon. Balamba moellon na bulambala. Ele bango 3 ya makala yaya. Na habité abimisele ngo wapi? 2 millions de vies. Babimisele ngo wapi ezobeta wapi? Ah, tika ignorance. Oh, ezali oh mabeno ka ngwana.
eza ignorance te eza na biso vérité na yebi yango te pe to yebi yango te na minute o na ba bar na ba boîte yo tambolaka to tambolaka biso tout lebo to yoka kaka kulumba kangawa mabuza simbawa ekoto kangawa mabuza bina kulumba mais kulumba eleka ki pété père eleki wa oh kulumba mtezo beta on tesa biso ba tourner ça biso na basango ya orchestre basango orchestre président nanga Robin Mundi ba oti bongo tourner en Europe en tout cas tourner européen wana eleki kitoko makasi na bisa yo Europe mobimba do tona lobi Europe mobimba do tamboli ba Suisse ba Suède ba France ba Belgique ba Allemagne ba Londres do atamboli côté wana tout do Europe mobimba on a minute on beta ba showcase boyo tunile on a ndenge mo bakendo beta ba showcase non on a tunika na yeba akendaki Robin Mundi ba akendaki to moni pe ba image te quand même to ko ngana moni image te ngai personnellement actualité te bon yo journaliste to ayebi ke Mundi ba akendaki Europe ba chaque événement chaque week-end to so poster yo internet sang tayo moko vraiment oza ignorant tayo moko continue mambozo loba bino moral ko ya pampa na plateau pardon na plateau na osali mabe mais to atayo moko mutu nyonso ayebi ke Mundi ba oti poto ba image mutu ngape na yebi ke avant que nde poto yo lekaki apo annoncer boyo yebi pete ata avant kuna annoncer bo makamba sali kuna yo monyango te abuki nini abuki Belgique ti nani ni susu abuki Belgique na Suède partout atamboli do to kana nini moka ndemte salaka monde tineska na Suède moi show moka ndemte salaka net on va ke mon tema to mesana déjà na ba plein po biso mon ba vie auto salaka ne saka pe ba vie ya batu ndenge batu pe ba yaka pa na biso donc ndo mona to sala ba 1 million de vie na ba une semaine na ba 2 semaines to sala ba 1 million de vie donc batu wana te batu moni sala yaki mo munene mais batu pena moi to mone moi quelques kits to mone moi quelques kits mo ga déjà ki moi vide siko biso to mesana ke ma ke batu quelques kits mo za ki na batu yo ko ngana oloba na oti yo bi mona ki na oti tala ki na oti siko yo ko ngana expliquer oti ngana za ko expliquer o tala ki na oti o moni na oti o tali na o yebi na o ke Robin buki Europe na ba showcase akende ko sala mais lokolo boyino yango so zelanga na expliquer yo donc ya ga na show moko do Robin sali 25 dates la sali 25 showcase on comprend 25 showcase donc moko kaka nde asali 2 mois asali 2 mois en Europe donc moko kaka nde moi batu bayaki penza côté monde ezaki moi vide mais Robin soit mesana ki kokena yekuna a mesana ki ba shoto azaki mo ke ba fandi ba telemi et silipe ba yo nyata ki ngai oyo sana ki boy mo des autres bima ki ka pona kozanga place on comprend donc Europe les gars qui toko monde outi na continent d'Europe parce qu'on a minute sur le continent d'Amérique Amérique elingo le bani olibo ki wa Amérique je ngelo bani mais mama faut linga ko beta ba showcase suna nini na États-Unis et na minute jusqu'au to ke no orchestre to ke beta ba concert live to ke beta sko biso to ke ko beta ba concert live au moni Europe mundi ba mimaki ba tuté po ani ba combattant ba lingi ba tuté on comprend ba combattant ba lingi ba tuté ba lingi musique beta na Europe té on comprend na minute so memi so sali ki teti o memi ba tu na Europe o memi orchestre na Europe faut zaga gambo te fali poupa. Mais héritier watana be pas mema ba orchestre. On comprend boss live na PC bambote. Amema ba amema ki ba. Boss live na PC bambote. On comprend na mitu wa combattant ba lingite musique beta na poto. Yango Robin Mundi bu contrat yela ki ka yemoko akenda ki yemoko asali ba showcase. Mais na minute au contrat monsieur ye azo kende États-Unis na orchestre mobimba. Wana bolibo ga affronter maestro. Maestro Fabrigas maestro kama mana komba muta sila na yaza kanesi na succès te ba yoka kete a vida beta quand même pas na bar et loko moko te azo forcer makambu azo linga tel saka batu ka yaza teti ka yaza nani o za suna succès te batu ba yoka kete nzembo na ta moko te batu ba yebi lisusu donde bokese oyo zo tanga komba na ekufa kala mutaboma nani full boss bina filé pour ça orchestre Vibrator
pour eza Ibra na PC Mbote ezaka orchestre Ibrator ezaka orchestre ya football bina filé ezaka orchestre ya nani ya Thierry Migler ezaka orchestre na bango na ba Mobe Molondo na ba acoustique dizama ezaka orchestre na bango ya ba Mobe ya bango ba misusu ba bango ba yakika koya ezaki orchestre na bango mabuza yo na problème sérieux na bato ya na vie o mais ezaki orchestre ba full boss yoka na lobi yoka ouais pourquoi telenga na ke mikili singa na 79 noko na mikili 28 petits frères au bana na bango na ba 28 petits frères bana mikili donde abonga so ina lomwe pa Robinho na orchestre na kokende te pe na okende ma orchestre moko te pe na yebi ba leader ya Congo États-Unis boki combien de personnes États-Unis boki combien de personnes te orchestre kaka na bona ngotanga ba personnes so pe combien to okende mais to okende ba orchestre Fuja to okende orchestre que États-Unis mais nazo yeba yo poza porter parole tout le monde wata mimaki kisinjora tamboli na comment il s'appelle Francis Dibaya tamboli na batu na e ke mundi po tambo na batu na e bongo tambo ye moko tambo c'est que yo tika la po stress o bimis na question c'est comme stress ali ebi ke question kitisi la mutu na c'est stress o tombole li na welongi o tika la o kata na kasi ni kila lo banga batu ba ye ba so la okay o banga ba noko ba kanga noko ni nyoka passeport yo bimelonga moi c'est noko ni nyoka nga du makambo wana ya kakutite o ata master moko boyo aloka passeport na nga aloka visa na nga okoya te nga na nzela na nga soko ye na nzela na nga soko moninga ndo mona nga mabuza boyo soko ye na nioso na nzela na nga na ndinga mabe oye na ndinga bitumba oye na ndinga molili oye na ndenge oye ya ndenge mo wa misiki na nzela na nga daw soko ye na nzela na nga italio donde bo orchestre zo kende bongo États-Unis donc bato zo tanga bakoma to ke fronter mutu te po mboka wana donc kalamingi te kaka dans quelques dans un mois to ke na un mois dans un mois boyo zo mona ba blague donc dans un mois to ke na biso États-Unis bo ke kutana papa moi long kuna bokanga pe photo wana liboko pombe na liboko wana pe na yoka mama na ngato sala mission yoka to sala mission tika kotanga komba bato mwike bakoma okangisa bato na ba na ba omo me bato na ba parquet ba omo na parquet pamba po yom to zotanga ba komba bato merci beaucoup to zotanga komba na esi asila na ya vida na émission bien ya zaki na bato est-ce que o ebite ke yoka na biso bon banda full boss bina fila longo est-ce que yoka su nzembo beta kuna merci beaucoup tena tundi pardon yoka tena biso vérité po yoka ngameka papa nani papa kingani papa nani papa masebe to nani bando kangameka papa nani papa zelu to nani papa sable merci beaucoup merci beaucoup à Gauthier Dina de Panama papa de asila boye bité kasila OK ça n'est pas torture morale merci beaucoup à Gauthier Dina de Panama Gauthier Dina de Panama papa de fille babi actualité ezako obligé biso to koza nga retour na ba question nyonso mais actualité té Robinho mundi ba otiko sala auti ko sala émission moko awa o à tenir ba propos tenir na ye ba de ba lobaka envers Ferrigo là c'était vraiment déplorable qui va fingi Robinho mundi na ngwa fingi Robinho mundi ba fingi Robinho na internet ma donc émission na sala qui ba commentaire déjà sur la ba commentaire déjà ba tout ba c'est bon au moni biso ba congolais yoka ba biso ba faire ba goloire ba sali ba émission ba fingi pe Robinho mundi bu ba bia uti poto ina sida mutu alobi yango aza na problème ya mutu alobi yango aza na problème ya mutu yo okoka bitumba na mutu alobi yango okoka bitumba na mutu alobi yango o alobi wana mutu nyonso alobi o alobi keke Robinho aza boye natilo video tala aotelanga video te mena yebiso yebisa nga matie mabuza soki otala émission yoka soki otala s'il vous plaît biso to lingaka biloko ba bref soki otala émission ote yoko misela message to kata partie oyo luka numéro na WhatsApp tindela yese matie mabuza lobi boye ozali boma na mutu na yo donc mutu yazo ba ke Robinho mundibu aleki donc akoki ko zoyer donc lokola andikela keta baketch donc aza eloko te mutongo alobi makambo ndenge wana
On comprend? À ce côté, bah yebi télém sur tout l'ingénieur peut se gaz l'émission na yo. On comprend? Donc Robin Mondibo, mon biso ba congolais te se comprendre raté. Robin Mondibo, aza frère na biso congolais, aza artiste congolais. Frère Gol aza vient na yeba abima na maison mère. Yoka na bisayo. Alobi yoka, Robin alobi mabete. Photo tala romoni, romoni yoka na biso yo. Par amour, hein? Yoka na biso. C'est que na bolingo yo linga mabe. Yoka na biso. Mona mabe moko te ya leader. Te. Yoka na biso. Robinho Mondebu afanda pa na TV bu vient biso faire rigolo à place moi ça na stress na ye, ana problème na familial na place aza. Yoka na biso. So ba poser ngande singa na ko poser yo question. Yo ye bandinga répondre nga. Mais Robinho répondre bien alobi boy yoka na bisayo. Robinho alobi boy vient na biso faire rigolo za vient nga. Okinde Robinho alobi faire rigolo yo ya li cho wapi? Boza vient na ya bo faire rigolo na Robinho na moko. Ya li chote so za vie ozaka vie atako momoni oza vie na biso oza vie na nga mais lem suna succès na leki na nga lem suna ba vie na leki na nga Robinho Mondibo abi vie Robinho Mondibo alobi ni faire rigola oza vie na nga na minute au place oza yo moko mais siko bato ba fingela ko bato pembeni ba marka uz banani na minute baza na yote de soko bimi prison na minute oyo omoni soko bimi prison na minute oyo ça la mise en jour ya vie na yo Autant ma qui a combo mususu entourage batu mususu baza ko apporter bien implicité na carrière na yo hein au mécano ko ça mise en jour ya batu wana pe oyo batu mo bazaki ko fingela ko batu ndeti batu lo ba marka kwiti o comprendre ba fingela ko batu aussi wa batu mususu mo na jeune mo konda bo so pasaka maladie fie muluba moko boye Venez à faire rigoler Bogard de la presse. Yesa Bogard. Voilà Bogard. Ouais Bogard, ouais camarade na ba jetoni. Bogard de la presse. Asa camarade na yo. Bon amuta kwiti. On comprend. Donc venez biso faire rigoler ça la mise en jour ya vino soko bimi esika ozali. Vous avez na ngai ba courage. Ndenge Robinho Mondibo alobaki. On comprend. Allons la combat chétan. Mais ils ont comme mon boy cheta to yebiango cheta to yebi keza ba kombo ba kadi ya ba kombo wandoki vie oza Jésus de Nias yoka oza Jésus de Nias tikala na ki Jésus on comprend Mondibo lobi mabete Robinho Mondibo faire rigola aza vie na ye siko yongo on commissaire Robinho Mondibo grand fois ya faire rigola alobi ke mona moke pa beta munda ba kolope ba bina ka do Robinho Mondibo pesi ya na ye conseil vie place oza wana ba kombo ba cheta pe longo lango oza vie na biso luka pe ba kombo moko ba bien kombo Jésus déjà ya kitoko on va tigaka na kombo wana otela bisika oyo koti wana hein mekano ko revoir réaction ya bato sikoyo bato omoni bato yo kaka balati sa ke Robinho Mondibo mo bato wana ezaka ba jaloux bato balati sa ke Robinho Mondibo na fait rigoler simba kate bato wana na internet c'est ça lié bien c'est ça ka ba congolais ba biso ba congolais ezaka biso ba congolais donc moni ko finga wana ezama ke balingi ka polémique ya Robinho Mondibo na fait rigoler OK koki ko sama te Robinho Mondibo atikala ko sala jamais polémique na fait rigoler pour faire rigoler za grand frère na ye abima pe liboso na ye makambutu via za moi liboso ba respect wana Robinho Mondibo apesa ka ba vie na ye nyonso lo kwanda apesa ka vie na biso fali pupa numéro 1 musique ya Congo. Vous comprenez? Mon défenseur fallait pour le king numéro 1 musique à Congo. Il faut comme ça Robinho numéro 1. Yo ça Robinho. La génération a été. La génération fallait pour pas numéro 1. Il y a une génération à Bango. La génération a numéro 1. Il y a numéro 1. La génération a ba Fabregas. Robinho numéro 1 à Bango ba Déplique. Robinho numéro 1 à Bango ba Miel de son. Robinho numéro 1 à Bango. Bobanga suma kambuté hein. Oh mais même sur vérité tu vas Fabregas, ba Déplique. Ba Miel de son, ba Célé Scram, Robinho za numéro 1 na bango pour ça na succès té, Robinho l'équipe bango na succès. Kana vocal moko ya. Kana vocal moko adima na ngwana siko bango basala banzembo bazobeta wapi. Bango basala banzembo nzembo la bango bazobeta wapi. Bato yo zo manquer. Yo monyo manquement respect. Yo siko monyo manquement respect. Anga na ebisho vérité, yo monyo manquement respect. Mais bon ba président na haute. Mais non, la vérité. Quand tu sais que Robinho Mondibo a un numéro 1 à Bango, donc baba leader na oh.
Oh, faut rester. Bon, on a le monde va valider. Non, ndenge yo lo bana bango bongo eza. Oh, mais na lobi te na lobi yoka. Mais ba porte parole ba peut ata ba koya ko loba ba yebi ke mundi ba leki ba présent na bango na 6. Bon yebi ah na ndinga mabete boyo te ke miel de son ndinga sana saka na 6 te. Bon yebi te ke combien mundi ba leki na 6. Bon depuis ki kasi. Pomba nuance, pomba ya nuance. Pomba ya nuance. Pomba nuance on était sur suka kana samba. Bon, yebi te ke asaka suna asaka na 6 te. Banda akenda yemoko. Ah, on a succès ba nzembo nezo beta. Beta yo na fête no anniversaire les gars qui ont tagi nzembo de plique. Bah au moins te na ndeka babete na anniversaire na yo kana biso. Ba collègue bonga ba sa collègue te. Ba sa collègue problème était mais aleki ba on a succès anniversaire no yo tagi le ka au moins ko saina maloba. Siko so to beta nzembo rumba robi na obinisa biso. Siko so to luka to lito tia rumba to luka na. Boso mo tia nzembo rumba obeta nzembo na. Yo obeta nzembo miel. Yonde chéri nanga. Te na tuni osela soupe na ko tuni obino wa tuna. Yo kam to yebi yango. Bon, on a lobby na fête na yo même jour au bal. Bon, limsa pour déjà au bal. Bon, anniversaire nous soyons année prochaine. Est-ce que so yo ko beta room. O lembi sabatuti. Nze monyo tia miel de son. Ya shimbush. Shimbush ndena. Nze monyo tia ya miel de son ya déplique. Ba na sixete ba ba lemba. Nze monyo. Ya sana nzembo. Le dit le scam. Nze monyo ya yo tia. O tia ba ko imiko beta na maison mère. Ya au moins vivre na ba ko imiko. Kasi banzemba ya c'est le scam te. Na bien ngote? O tortanazi. Ya anenini. Tikamo nganga. Ya anenini. Mais ezalaka wapi? L'artiste ne meurt jamais. Ceux qui viennent au tortanazi on a ceux qui viennent so fali pour pas yemba kati. Ceux qui viennent so fali pour pas pesa mbonga studio te. Ceux qui pesa mbonga ba clip te. Nzembo ngo yebango. Kasi mene so vérité. Yem tapesa ka mbonga ba. Bon ti nzembo ne bimana mtapesa finance bala. Problème moko te. Bon ça. Aza venanga écoute ala sou venanga te. Aza petit frère nanga. Mais akiti sa agiti. Abwaka ngunda lobaka za 17 ans. Akoma 17 ans na 17 ans na 17 ans. Problème même abuza. Mais na lobi boy, yo za mukolo tango mizongisi mwa mukie to santo micho na place bana mikie. Bon mukolo kwa sele yo robina mundi ba bimisi mana yo. Succès mundi bazo sala o mizongisi mwa mukie okomo oswana na mundibu. Donc soki mwa muketi, loko zongi mwa muketi tika to sakana na poto. Donc on sakana ni par rapport ka ndenge. Te na sakana te yemoko, mais na lobi boy, yo lati bilamba pembe. Oyebi ke place wana salité za. Tika to sakana salité bilamba no beba. On même sur vérité. Et le roi déplique awa. Mondi bo fa voyage ke nembi ki la bengi mondi bo za Modric, Modric. Abeta a jouer ya Real. Ah yo kana bisa fingi mondi bo kokala Modric. Mondi bo penza Modric. Parce que mondi bo ngo ba tota Modric ngo boy Real yo so Ligue des Champions. Real les Ligue des Champions n'a pas participé à Yanani, il y a Modric. Mutadaki le meilleur joueur de l'équipe en Modric. Entre-temps Real a eu Ligue des Champions entre maman Mundi Boupé na Porto. Les salés sont Mutondo finga Modric y wana ba tu musu bakase Modric ngwaza mutaliboma. Mais Porto pas depuis quel autre. Ainda Porto tena micho azokemba kuna na Maroc kuna ndo beta na fete ba. Aindo beta la fête ya batu ya postango batu baka sa concert fête yango pe en plus ayo post ayo batia ayo amata tant fête yango mo so batu balie balembi babini da bakulumba babini bachana no boye babini basilisi batu musu bandi ko kende ne mo quelques congolais bazaka po biso ba congolais to zanga mboka te na ba congolais musu bazaka na o artiste mo kaza awa depuis ka beta kana maison mère nde batia beta biloko na yebo batu bazo comprendre ngote batu bafandika na fête yango bazo tale kaka ale yepe sonité zo poster ngo na page na ye batu o ba yebi na bango te bakansika ka beti concert autant que beta concert na Maroc auto zonga ya même pas 2 semaines. Azongi déjà. Moi qui batu to yebi na bango te ka azongi mais mundi bo azongi au mote ba mo finga mundi bo uti poto mais ya uti na Maroc apamba batu yebi te. Musicien so za na succès ata so keka na Lubumbashi so captain ozonga kin batu fo ba yebaka ozonga monde ti full boss bina filé ana poto tango ko yeba batu yebaka asa na poto. Oh nani boy nani so na poto. Ah ici on comprend. Si on monte à la photo, on comprend.
Ouais. C'est que voyage le quoi ça dans un mois awa. Boki betara kulumba rato vous te kulumba te biso to kebeta kulumba te biso to kebeta biloko na biso sala succès biso to na biloko sala succès to bani na yeyo to ena chana no boy ba générique tout o imana Congo na générique mote le ki chana no boy boya mando ndeni ya mando kanga partout ekanga ebeta susu ekanga ebeta susu te même biso ebeta susu si lelo chana no mais ya mando pe beta tala yoka omon chana no boy si lelo chana no boy chana no boy si lelo ebetaka chana no boy ndeni chana no boy chana no yo sa boy do ba to tse bango pena boy do ndongo eloko no zotangana bon ba kotsa kona onde apparemment aux amis ba tsa autant clip to bina nde ba tsa ojona yo la sa ozila ngana danser te na la so ba clip nyonso yo mona ngate tala na misu toko bi na misu na zakawana l'aime so mona no c'est ba tsaka ba lexaka caméra par hasard par hasard tala clip yoka tala clip à jouer les ballons et pola kana sama na liboso vraiment pose ta tsanga pena le roi danser mais na odo binate na danser te ka tsaka mo le quoi siko yo ndeza boye yoka na biso siko ndeza boye biso yoka na biso muta sepela bonga na mais normalement les gens ont porte parole faut les kaka pour le bilan orchestre so ba comme on va clip c'est que orchestre maintenant que yoka pour soka o moninga na clip ndo ti bato ba bina ba clip batinde ba quelque chose pas bina na clip qu'est-ce ça la nga ezaki après atali ki apart qui porte parole aux AP artistes aux appels artistes télémawan obinipe télémawan zalawana oleki ko ba leader musuna boga oleki ba leader rebelle na oleki net leader nini ba leader nyonso mbuka mso ba bombo ata yo mo na nyonso bombo nani yaza boga nani madame suna fingi epamba na bona ngai sansi soko mo banga boy bien na banga nani soko mo banga boy na ko banga nani on a tali na ba podium na balusi misu na ba musicien nyonso na monite wa elongma be na mona ngati na fingi teke ba mabe mais na lobite ke ba mabe na lobite ke ba mabe ko finga mabe ya bien te na lobite ke ba yo kuno ato fingi muto amabe yo tata mwana bitendi no salate merci beaucoup na abonné nyonso S60 télévision on comprend na finga muto pa na fingi te ngana roza pena so na biso muto vérité so na biso ke yo le kina na kitoko est-ce que na fingi songa pena ata mwana bitendi no tonga te mwana bitendi sona lobike ya ba kitoko ya ba mabe wana tika voilà tika po na ata mwana bitendi no tongi te merci beaucoup na abonné nyonso S60 télévision en tout cas beau s'abonner massivement beau partager mission beau commenter pardon eloko lobaki na États-Unis soto ke betanini omo batu mususu soki bazoluka ba mema orchestre na poto bazoki maponi po ba la risque ya orchestre et na succès te soki bazongi kine est-ce que bakokenda ka lisusu mais orchestre eza na so moni orchestre kei ata mutu moko kimite bazongi c'est moi serait ba truc bozonga bon biso kimela ni biso mutona succès na biso à part États-Unis soto zongi à Europe photo que des Europe ngata to ke beta te to ke tour ce que c'est to beta to talande to ke ne to na ba contrat ya Europe France Belgique après États-Unis qu'est-ce qu'on est au Canada tu poses la binoura kono kasi yango te soki sengi to beta to beti mais to za na ba contrat sur Belgique batum su batala ki ba risque batum su batala ba risque lem su ndo to kende boto ya su na place au kende te tika na mi kimela na ngai bana succès te so biso ndo to boy banda mundi bwa banda bana ndenga mabeti to se vole ba fast est-ce que bati marana orchestre za te ke pona succès yo kana biso ebite ke banda mundi bwa banda mundi bwa bima si lelo biloko to mbeta eratakata za la kana succès on comprend ce que ministre mais nzete ndebo biso to na biloko to ke to ke oyebi na yo ngo ke sala succès nzete ko bet ba tunso to bimisa ba générique yo ka ngwa ebeta batu banana générique ni yo mutabimi so to yo kati ba générique na so bimi mito yo ka ngoti nditi générique ni bimi ayo yoki générique mo to bimi izate
Kakulumba. Mais ba bimisi we yokani ke ezate. Yokani wana eza ba biloko kala. Bimisika et yokana 2 millions de vues moins long. Tiko seka batuko, tiko finga batuko. Wa mutema mabona zo chola bangoti. Na chola batu ndeni. Na zo chola bango ko lo zo beta te. Beta te. Bana bino bo gangela ba vite. Mais biso to sala ki batu ba kota na ba vite. Yango pe biso pe tozongi kana ba vite. So beta te otala ba vite 2 millions de vues. Siko biso to sala ka succès na YouTube o ma ba vie zo mata. Na nzela pe na ba bar, na ba boîte, na ba fête, na ba manifestation nyonso. Ozo yoka tozo beta. Na minute ou à part Kulumba, à part Nine, et ça n'est là au moins ils ont bétaté. Bah tout ba bimisia, ba déplique, ba miel, ba fabrigas, ba tout ba bimisia, ba zo beta et l'autre côté. Bah ça na succès, bah ça ba vida, mutaza na succès na micho mundibu, Robin mundibu, papa chic, panthère noire. Alors tout ça ba showcase ka yemo quoi. Au senti ba sale tondi, mais ba tout musu ba ko kendo orchestre mobimba, ba ke 3. Au sentiment que orchestre, donc ba zo yate. Robin ke yemo comme tala ba sale tondi ba tumsu ba zata 3 4 mais ba tu bazo riati. Merci beaucoup to kombina suka ya émission na biso merci na batu nyonso balanda ki na ba obolzuli ba kwa kolanda te to sala tout émission et comme la bino bo partager bo aimer ba émission merci à Bibi Ipaki merci à Judith Lolo na averti su mutu wana o afinga ke mundibu wana yebisa ye akeba Yebisa yé na caméra. Akeba. Yebisa yé na porte-parole te. Yo toi porte-parole. Yo ngana yebiete. Na yebiete. On comprend? Akeba, Keba mundi boza muninga na ote aza leader, aza star. Mutasa la fierté musique ya Congo na minute za mundibu. On comprend? Ta kandi génération nyonso. Selon ngate selon batu tout. On comprend même yo moko po yebi ke na minute mundibu mutana succès. Tant yo za ko ya ko teni ba propos mo bien te na TV yeba ke mundi baza star. On comprend? Do mundi ba tinda ka ba fingele batu te. Anga na leke na fingi mutu. Te fingi te. Mais yo ta tala ba moni ko fingi te pour tout na question na peso réponse les au fingi mutu te. Merci beaucoup à Epuchala Megane Babi Ian Ansimbaya bo je te salue. Un grand merci à ingénieur JP Losa Babi petit frère moto. JP Losa je te salue. Merci beaucoup Mabouza un mot de la fin na yo na bambote na batu balinga kayo ba fan na yo. Ouais mot de la fin na nga ezaka orchestre Nabiso chiffre 9 le 23 juillet oyo tozo ke bongo na Lubumbashi to beta na Likasi yepo kende États-Unis kutu no kende no lo liboso répondait c'était na question États-Unis. Merci beaucoup Lobana. Confirmation. Mama ba voyage wana kotuna nga pete soko kende to pour kete. Ngai ezaka ndi na osa musana nga. Na kende te na osaka musala nzambe ayebi oyo mabuza azapa mundibu. Nzamba ayebi oyo ngana azapa mundibu. Nzamba ayebi place mundibu ataka nga. Ngai pe nzamba ayebi place ngana ataka mundibu. Ayebi pe oyo ngana azana orchestre wana. Soki naza pe loko te na nzamba yebi so naza loko nzamba yebi mais na yebi sioka ke na opeso programme tozo kende Lubumbashi le 23 juillet to beta bongo na kermesse des unités de l'unité na Likasi le 23 juillet après le 30 juillet tozo bongo na terrain GD na Lemba on a bengisi batu tout boyo zo ba image na terrain GD na Lemba le 30 juillet na bengisi batu tout wana concert à Souka auto beta na kini poto kende États-Unis. Déjà concert à Souka to beta na kini poto kende États-Unis. Ndeza boye bana Lemba bana Kinshasa mobimba Congo mobimba na ebike biso to saka ba 1 million de vies. Dans le terrain on les a ata ba 1000 personnes. Bo siko so ba 1 million de vies les a ba te zate ke to somba ba vie. So ba tu na biso na misusu ba musika. So ba oka bana kini a ba buka da terrain wana. Dans le 30 juillet, boye belé, bon mon spectacle, bon mon mundi bunenga beta bandoule. Non bon mon spectacle on a été au bon mon le 30 juillet. Boya pene belé. Merci beaucoup Bambo Tenayo. Non ça rien bien. To kende ça la bien. To kende Bambo Tenanga en tout cas na pesi na patron ngai El Généralissime Robin Mundi Papa Chi.
numéro nanga contact eza plus 243 82 59 20 567 plus 243 82 59 20 567. En tout cas remerciement kaka na batu tout en tout cas pe na boka na batu te na boka batu te solo te te ko na ko boka pe na batu na boka te mais so ezalaki bango merci babandi so ezalaki bango merci babandi o et bien tant Seigneur de la terre oh et bien tant Seigneur de la terre so ezalaki bango banda o Rafika Basele oh so ezalaki bango déjà notansia oh quelqu'un mo conseiller designer te na pesi des exemples so ezalaki bango na boka batu te mais so ezalaki bango ba fa na plateau mais si babandaki quelqu'un mo conseiller designer et bien tant Seigneur de la terre Rafika Basele Didier Ngindu Imota Gabe Bizenga GB Prod Sege Mogigi ya Trésor so ezalaki bango wana on comprend. Merci beaucoup. En tout cas batu ba soutenanga de près et de loin. Merci beaucoup à Colin iPhone Kinshasa. Babi, si vous avez besoin d'iPhone, il y a solo chez Colin iPhone, babi immeuble Empire. On a ingénieur Jérémy Lombila Poulga. Jérémy Lombila Poulga, je te salue. Des gros bisous à vous. On se retrouve au prochain numéro de cette très belle émission. Je vous dis bye bye bye. Fruit Jandang, la réponse exacte de la beauté. Fruit Jandang, la réponse exacte de la beauté. Fruit Jandang, la réponse exacte.